Bonjour à tous, bienvenue dans votre émission Yesunde. L'émission Yesunde est une émission le bela beaucoup plus sur Jésus. Les émissions en baba dédié, toujours à inspiration, toujours à bénédiction, toujours à prophète, à pasteur, toujours le bela beaucoup plus sur Jésus. Le l'autre notre prophète Eli Wanzambi a le bela biso sur intimité entre l'homme et Dieu. Bien les à la brancher, anda biso attentivement, Nzambi a kozanga te ko pambola yo. Bonjour prophète. Bonjour frère Oli. Merci beaucoup prophète na ndenge onimi kwa ko se présenter na plateau Yesunde. Na habité prophète nouvelle ni memeli peuple de Dieu bazola na biso. OK, nouvelle les accueils pour la lelo c'est tout lobela sur garde ton intimité avec Dieu. C'est ngeli ko ba ko garder gozali na yo na Nzambe. Merci beaucoup prophète. Est-ce que le peuple de Dieu bazola na biso ba koki koyeba intimité entre Dieu c'est quoi? Ça dit ba définition intimité. OK, tant que tu la intimité, ils a eloko isa relation batu mibale, ils a loko la secret. Oyo batu mibale ba koki ko bomba bien ko batela. Merci beaucoup. Pasteur, entre l'homme et Dieu, nani aza mutu liboso s'approchaka devant mutu nzambe ndeka ko s'approcher devant mutu ou l'homme ndeka ko luka nzambe. OK, mutu liboso ayaka ko luka mutu eza mutu te nzambe ndi ayaka mutu liboso pona ko luka batu eza bongo. Sko ndenge ni mutu ko ki ko garder intimité na nzambe. Tango lulenga kali mutu ko ki ko garder intimité na nzambe zaki tango nzambe ayakutani na mutu mai nzambe akoyebisa yo mais nzambe akopesa lokolo directive esengeli oyeba kobatela yango oyeba lolenge kani osaprochaka chaque fois pembe na nzambe mpona kobomba oyo bosi boyokani na bino mibale. Merci beaucoup. Mais namoni eza na plupart ya bato ebele nzambe asaprochaka devant bango mais comme si bango bakimaka nzambe. Ça dit nzambe azoya liboso na bango mais bango bazokima na yebite bato bongo nini okoki koyebisa bango pour que bapusa na pembe na nzambe. Te bato bongo soki nzambe azo pembe na yo ozokima moto akotikala kokima nzambe azate. Soki totali likambo ya Jonas, nzambe abengi Jonas azaki kokima azolinga ko répondre te na appel na nzambe mais nzambe akendaki ko forcer Jonas pour répondre pe andima ki na volonté na ye malgré bato bakomi ko bungisa biloko ebele na kati ya boto Jonas aye kondima bite moto azomema mabe nyonso na kati ya boto oyo eza ngai. Pourquoi? Parce que nzambe abengi ngai atindinga na boyi kokende ndi yango na kanda na nzambe eza likolo na biso. Donc soki moto azo boya ko répondre tango nzambe azobenga ye azosala erreur ya makasi esengi soki moto nzambe abengi esengi a répondre na appel na nzambe eza malamu. Merci beaucoup papa. Est-ce que ndenge nini mutu okoki koyeba sincèrement que appel eza appel à nzambe? OK, eza na ba façon ebele eza ba lolenge ebele oyo nzambe abengelaka mutu et avant mutu ayeba ke nzambe azobenga ye eza na lolenge ebele mususu eza ma tozomona plus ce dernier temps montozolo parce que nzambe abengi pour na ministère songolo pakala esengeli asala mais eloko nini moto wana kosala esengeli moto ayeba kozwa temps ya kosambela mpona koyeba eske mai oyo nazosala eza mai nzambe azosenga na nga to te et po te oyeba appel oyo oza nango euti epa na nzambe to te moto mosusu eza mai tozomona lelo plus na ville province de Kinshasa bato bela azombenga basali na nzambe otune lolenge kani ondimi koza mosali na nzambe akote parce que mosakoli ayebisaki nga naza serviteur mbala moko na ndimi mpe kozala serviteur mais eloko moko ya motu ya kosala ezaki no ntango nzambe azolobela ozwa ntango ya kokende na mozino sambela e nzambe arevele mai nini okoki kosala ndenge wana tolobeli sur intimité ya motu na nzambe. Donc soki nzambe alobeli okoti na mozino okoki koluka nzambe mpona kozwa confirmation ya mai oyo ozokende na kosala mpona kondima eske nzela oyo nazokende eza nzela oyo nzambe aprépare mpona nga to te eza bongo. Merci beaucoup prophète. Patokoki koyeba lisusu entre intimité entre l'homme et Dieu nani a bénéficiaka nzambe muta bénéficiaka to mutu muta bénéficiaka. OK, na makambo nyonso wana oyo ezosalema et soki tozotala malamu na intimité ya mutu na nzambe mutu abénéficiaka eza kaka mutu donc manyonso nzambe asalaka yango mpona intérêt na biso mais tant que toza na kati ya ignorance mutu mosusu ozomaka soki nazosalela nzambe eza mpona intérêt ya nzambe te parce que soki ondimi aza nzambe oboyi ondima ya aza nzambe c'est pourquoi olobi soki oboyi kokumisa ngai akotelemisa ata mabanga ekokumisa ye. Donc na mai nyonso soki mutu azogarde intimité na ye na nzambe chaque fois oyo aza bénéficiaire eza mutu eza nzambe te.
Merci beaucoup. Tu as cité, tu as presque à la fin notre émission Yesunde. Papa, tu as dit que eloko ezalo kasuka. Ba onyo so ba sia la nzambe, ba onyo so ba zali banda ya nzambe. Eli ko yeba est-ce que ezane eloko nini ko ko yebisa bango pour que ba bazali so fortifier bisika bazali, ba yeba que relation ya moto na nzambe ezana bénéfice makasi pa ya moto. Ok, nazo senga la bande ko na biso nyonso bazolanda biso baoyo basi bandimeli Yesu na baoyo bandimeli na mote ke koza la libana na Yesu eza malamu te tango toza libana na Yesu za muntu ya kokufa eza malamu undima kozwa vie na yo komemango epa na Nzambe kopesa vie na epa na Nzambe soki tozoki na mokanda ya Genèse na chapitre 3 verset 7 okomona ke non Nzambe azaki koya chaque fois pour visiter Adam na kati ya jardin et na moment oyo Ève alimbu ma mus na efongwami et ba se retrouve que baza bulumbu. Qu'est-ce qui s'est passé? Nzambe azongi aye ko benga Adam naza ko senga na bande ko na biso baza libanda na Nzambe ke kokima Nzambe eza malamu te sengeli toya epai na Nzambe toya lolenge nyonso tozaleli kotala te mabe na yo kotala te eta ozaleli yaka lolenge ozali koboya te keno soki na ke na eta o naza nango Nzambe akoboyanga te Nzambe aboyaka mutu te Nzambe aboyakisaka mutu te l'essentiel ndima Nzambe na motema na mobimba zala conscient et sincère envers Nzambe yeba ke notango ozoya masumu na ekolimbisama mai ozaki nango lokola fardeau wana oku ekolongwa na mapeka na yo. C'est pourquoi alkenda koloba na mukana ya lobi ete boye pa na ngabino bato bazwa na mikumba tango ozo tambula na mikumba eza charge makasi pona eza malamu te ndima ko na mikumba na otikela ngo Nzambe okota na bozalisani na Nzambe uluka Nzambe lisusu na mozindo des fois koza lozaki décourager parce que makambo zaki osimba te bien makambo zaki otambula na nzela na ote mais loko moko nazo exhorter yo na pokwa ya lelo ezaki tango ozo ya epai na Nzambe na motema ko fongwama ozuluka Nzambe sincèrement Nzambe akokota na makambo na pe Nzambe akopesa biyano et ba oyo baza na kati na Nzambe oyo bazoluka Nzambe sincèrement basali na Nzambe na bana na Nzambe nyonso oyo bazosambela des fois lembi alubi na gêner na matima ngengenge luzizel mes solutions zo monana te nazo se bango ke bakota lisusu na mozindo bakota lisusu na bozalisani na Nzambe bakota lisusu na intimité na Nzambe parce que tant bakota na intimité na Nzambe Nzambe ako répondre positivement na mai oyo alobaki. C'est pourquoi tango tozozonga na mokanda ya Jérémie alobi ete azana bilaka ya malamu pona biso ayibi ba projet oyo formé pona biso eza ba projet bolamu ya non plus ya malheur. Pourquoi malheur ezokoma na nzela na parce que prendre conscience ya oyo ozalité yeba ko prendre conscience ya vie na yo yeba ko prendre conscience ya oyo ozali et okomona Nzambe ko répondre positivement na ba demande na yo okomona Nzambe ko répondre positivement na ba inquiétude na yo yo ozo traverser moment difficile na ngonga oyo eloko moko nazo exhorter yo kota la problème ozana ngote kota la fardeau na yo te yebisa fardeau na ke non naza na Nzambe moko aza Nzambe munene naza na Nzambe moko aza capable ya ko résoudre ba problème na ngai ya comme mi pese pa na Nzambe ceux qui baibisa que non ça ne peut pas marcher de ce non je dois encore entrer en profondeur ceux qui baibisa que non ça ne peut pas réussir on a vu encore réussir to ko kene libo sauter ils sont non vous avez trompé je dois encore entrer en profondeur je dois chercher Dieu en profondeur pourquoi parce qu'il doit me répondre il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent oui il est le réparateur de brèches bisiko mona ki no lemba ki déjà laisse-moi te les rassurer que non yo ne lembi les amas lembi na mte yo ne ozo mona ke Nzambe atikio Nzambe atikio la noté tango zaki na masumu Nzambe ndimi kotina mwana na ye moko kokufa na ekuluso pona yo na ngai ya mwana ndima kumipesa mobima epa na Nzambe okozwa etomba ya munene makasi solution et résultat ya munene makasi na vie na yo ozana ya komitungisa te zo ba fardeau na yo zo ba problème na yo tango mopanzi talela ekuluso talangoma kologota bisika nini Yesu akufaki ngoma kologota na tina na pela tina na ngai tokoki koloba ete toza basumu te Nzambe asi alumbaki alubete ba nyonso bazopusa na pembeni na bazala peto lolenge moko za peto asi alubiza la peto. C'est pourquoi nazo senga na osiko bien aimé ozolanda biso mais ba komipesa na motema na mobima ete Nzambe aza capable de changer l'histoire na yo Nzambe aza capable de changer makambo na yo nazo inviter okota na muzindo na Nzambe okota na intimité na Nzambe okomona solution ko salema na ba domaine ebele ya vie na yo okomona makambo ebele ko changer oza ki passe vous allez lisusu pasité ceux qui ba finga okala yeba ke ba ko finga lisusu te ceux qui libote ebwakisa yo ceux ko taleli Nzambe okubwakisa mate est-ce que kota la histoire ya Mephibosheth muto ba bwakisa perclus de pied mais Nzambe a le côté na le debar
Je peux dire, ça peut être aussi ton cas ce soir. Des fois, de traverser un moment très difficile, un moment très compliqué. La crise économique, des fois, tu te poses la question, qu'est-ce que je peux faire? Quelle devient ma vie? Non, Dieu doit faire quelque chose. C'est pourquoi je te rassure ce soir. Pourquoi ça, le sambo na suka awa? Ote juste le boko na yo na motema. Na yena mabunga na ngai. Na yena ba problème na ngai. Na yena mikakata no na ngai nyonso. Na ye epai na yo. Na ye lo lingi na zali. Na lingi te o pesta vie na nga forme. Na lingi te o pesta vie na nga lo lingi. Na tambola autrement. Na tambola mutu na sete. Na tambola mutu likolo. Consoler motema ezoki. Consoler longola soni na vie na ngai. Et ça n'a pas été histoire, il y a Branham, il y a Abraham plutôt, ils ont tant que c'est bien belé, il y a Sarai, ils ont tant que c'est bien belé, ils ont comme il y a Sarai, a promis Sarah. Ce soir, je te rassure, après le Samoa Tukosal, Zambé est capable de changer l'histoire na yo, Zambé est capable de transformer vie na yo, Zambé est capable de couper sur élan yasika, pe makambo yasika et banana vie na yo, to sambe le bongo na komona Yesu Kristo Masia. Amen. Merci beaucoup, pasteur. Merci beaucoup, n'a pas parlé de Balandi Bisso. N'a habité prophète, s'il y a un mot à dire à propos de cette émission, il y a des Balandi Bisso. Est-ce qu'il y a une initiative? Oh, ils ont vraiment bon, tout continuer, tout s'arrêter, caca. Ok, merci beaucoup. Initiative, ils ont malam, ils ont m'habité. Pourquoi ils ont la propagande et Combo na Yesu Christo? Pourquoi? Parce qu'à lui, allez-y et faites de toutes les nations mes disciples. Donc c'est tout même comme dans un na ba extrémité ya mukini. Donc nazo senga na bande qu'on a biso bazo sala émission Yesundé mais bazo sous volonté ya ko sala plus que oyo ezo salema sikoyo na ba oyo so bazana volonté ya ko soutenir émission ngo baza la le bienvenu. Pourquoi? Parce que dans des propagandes ya Yesu Christo oyo ezo ke na ko salema parce que émission eza malamu eza intitulé Yesundé. Merci beaucoup na baino so balanda ki biso to comme na suka. Merci beaucoup na présence ya notre prophète à le bel biso sur l'intimité de Dieu. Na remercie aussi église Christ pour la rédaction du monde. Zambe a pambolango ninga ba septe ko yamba biso lisusu pour que tous les kato sala émission zamba pambolo aussi biso le kumu ninga ayaki ko soutenir biso à réaliser mission yo. Ba ono so ba s'abonner na page, ba ono so ba s'abonner na YouTube. Zambe a pambola bino. Ba ono so bolingi ko soutenir émission yo numéro za na benga soutenir émission Nzambe akozanga te ko pambola yo. Nzambe apambola bino nyonso bolanda ki biso. Tokutana la prochaine occasion. Merci beaucoup. Bye.